Yeah, noluka yo. Oh, Guido. Problème? Atango oyo naza na foto ya libumu. Ah. Naza na kisi moko so napesi yo. Oh. Eza nini? Omoni oyo? Ah. Oyo kombo nango mondongo. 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 Eza kisi monene mpo na hemorroïde. Ah. Eh, ndenge oza wana pota libumu oza nango, omoni mondongo, olongoli yango kaka poso. Eh, olongoli ba poso oyo. Eh, zala nalakisa yo. Mais eza kitoko. Eza kitoko, otuti yango, obaki yango na nsima. Eza kitoko. Eza vrai kisi. Naliaka yango bongo. Kolia yango te, tuta yango. Kolia te, ozwi yango obaki na nsima. Eh, na nsima ko na nsima na biso place to Ah, eh, omona pene kosalisa mpena bien. Eh, oza su na problème te. Ok. Oyoki ti? Nayoki bien. Eh, timba eza mondongo. Ok, mondongo. Eh, Kitoko, merci. Kisi mpo na hémorroïde. Matondi. Eh, yo oza mutu na nga. Kende tia yango opesa nga suite. Eh. Boni merveille. Eza kitoko. Ok. Aza ndako. Ok, malamu. Ah putain. Ye akosi nga nakoboma ye. Nani wabeta na porte? Yo oyebi oza mabe. Oh. Olingi oboma nga. Nini Dido? Nsima na nga epeli moto. Ah, yo sali yango na ndenge nini? Natia yango na nsima na nga ndenge olobi na nga. Ngana ezaki obongo te yaya. Nini? Nga nayebisaki yo otuti yango otie na mwa mai ya moto me yo obaki yango.